mo bunda eh. Ako, siguro ba niya tali mo dito so di ba libre. So ba libre, libre ba niya tali. Pambate to yena oyo to bongisa yipona bino ndenge ezali wana po boyeba ke to ye ko honore bino quand même po bozane loko ezali ke biso to zana ngo posa na moni ma mso sale ngela tala na moni onyo so tu onyo so na zo mona mais envelope wana na ebite soki bombe soki ni na kati funa tala soki lo ni na kati. Merci beaucoup. Que les mariages soient honorés de tous. Donc on est dans la joie, tout comme Bolinza, mais parce que Nemo Kisabilaka, c'est lui qui a permis que les noyés à la fin. Loko yo moni yo basanga yo na envelope wana balobi bay ko sala le mo pona yo en attendant sou to sala nene na prêt de éviter si réellement pou di mi le mo wana sou mo la yo moko ou yo envelope ou yo zamina carton wana papa yo wana vani pou pe sa papa on la ki signe que ou accepter un mot et trouver qu'on peut baisser sur les crises. Lakini bala sabu maisha yangu iko mikononi mwako. Lakini
yangu maisha yangu iko mikononi mwako Jua maisha yangu mu